Mosungi ngai nguba ngai nalinga yebo alinga kayo zala ngai ero ngai. Come on, homme de Dieu, vas-y, vas-y. Nalota kingoto opambolingai naza sekosenga okokisa yango bisika nazali yondo tinaki ngai sala po bamona nazalaka yayo nakomi komona satana nazuwa alingi te nakoma bisika ozomemanga bachaka motema na moto aza na nguya leka na liboso olongisa biso. Bosungi na ngai buba na ngai nalingi oyeba nalingaka yo zala na ngai ero na ngai kopesa nzela te yo yo bosungi na ngai buba na ngai nalingi oyeba nalingaka yo zala na ngai kopesa nzela te yo balonga ngai yo papa na ngai yaya na ngai nalingi oyeba nalingaka yo zala na ngai pati na ngai kopesa nzela te yo. Dans la présence de Dieu, avec l'homme de Dieu, je sais que Dieu te bénisse, homme de Dieu, formidable. Alors, c'était le frère Emmanuel Moussombo, le choix parfait, refuge l'éternel. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube. Que Dieu vous bénisse. Merci.